mettra bolingo no on a vu nanga mona alors que j'étais pêcheur ya ya nanga tu es mort sur la croix nami tunani ni na sala na yebite tu trouves tes raisons toi-même nazo koka te kubumba temoyo e matina monte manangai yo tika kinga ite yo loba kinangai amusimba elikia yo tombola bingai koleka makanisi nanga le plus fou quand tu chuchotes à mes oreilles na yo kaka nguniti vraiment on abimi ma papou ton abisso d'amour et qu'on s'y la l'éloté c'est na éternité je t'appartiens tu m'appartiens échange à terre fait qu'on s'y la ouate amour na yo et l'équidou ma faute à nzoï et qu'on pousse à yo kota tina mi koua yo satura ba pense nanga nyonso yo tika kinga ite yo loba kinanga amusimba elikia yo tombola pe ngai koleka makanisi nanga le plus fou quand tu chuchotes à mes oreilles na yo kaka neti nabimi ma papou histoire na biso d'amour et qu'on s'y la l'élote tina éternité. Mama bonjour. Na moni a ozo na banine za. Colia come la collana. Con moi na ngai mo ku. Apenga tanti ngane tata. Mone se mona zana. Akuka a pesi mi so ki mi ape a kokisi ma kamo na ye le ngai tanti na nukaka. Akuka me esi mi ki papa na ngai. Na zana koza na janti. Yami ba ale koye ba kosi kote. Koye ba patience. Votre patience est moins sale à côté de mon tafan à l'ibala. Ce que vous remontez ma tête est l'eau présente. Au soir, on lit à tes arcs à la patience et pour la course. On a bien un mal. Nous sommes au sein. En tout cas, merci. Ah, faites des aoué, moi, n'a pas eu. Leki wa la ngai mwana na yeye mutapesi bise esengo na libonda donc ngaza na esengo makasi pesa tozolia tozozina tozosepela aka ndokoza la kimya na libala na je atukana za na esengo makasi mwana ngai liboso asipote pasi ya kubanda ye liboso alinga kababo kilo na ye liboso asana buyambi tango azoyamba babo kilo azoyamba mutu nyonso babo kilo bakosepela liboso ya mibale soka moni semeki na ndako azalaka na lisengo basemeki nde bapanzaka babala bato kasi ye azala mwasi ya malamu atonga ndako na ye azalala kimia na libala na ye wana basemeki bakolinga ye soki azolinga basemeki te bokilo semeki baza bato batata kati na libala kasi soki azolinga bango mama babanikoloba batie na kisi te bolingo mpe ayebi komikitisa liboso ya bakokilo papa yango kana zala koko na ngai mutazi kobala koko na ngai donge lelo veme naza na esengo makasi mpona koko na ngai apesi esengo ya libota yango na ye mpona bongisa oyo babokilo biso bakolia
yamula komeya baba koko na ngai azwa example ya biso ba koko na ye bale za la kabi sengo na bisengo ta passe zali bisengo pesa mais asiko biso ba koko na bango vraiment si sim sala ta danza muta kabuli le lengi mo pe na bango ba vanda kimia ezala bolinge ezala na nyoso kolo ko koksa nyoso Bonjour maman. Maman bonjour. Nanute, nanze la sima. Maman bonjour. Maman namoni na ba pondu nini za? Maman, bonjour. Bonjour, papa. Maman, on a aussi balé le balé. Non, non, pas la Thompson. T'as la grande beauté, le matin, et autre balé la nuit. Non, pas la Thompson. Y'a un âge. Mon ami, le poisson, ou alors, on lui dit son nom, la famille. À la Kissi, qui y a un aïe, on lui dit son nom, la malle. On a un instrument grâce, oh, y'a un âge sali. Donc, il y a un peu de courage, balé, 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 balé. Conseil n'a rien en paix, c'est que les gens qui ont été soucis, Pour la Lélo, donc,
Tu vas la mettre sur toi qui est commis, sur tes zones, tu vas te faire parler un soir.
Territoire Madimba, district Bukaya, province Congo central.
fils de M. Lungu Nikitala Ferdinand. Et de Kiedi Idiola Nitera. Papa Rambasa. Thank you.
Merci beaucoup.
makolobe eza te me esengo makasi ndeni tala kaka ndeni nazobina azobina Nous avons un peu de temps.